Shalom, shalom, peuple de Dieu. Partout vous êtes dans le monde entier, shalom, shalom. Merci, mes frères. Bino vous êtes déjà prêts, tous ensemble. Kola pambola bino. Nzambe azwa lokumu pour l'opportunité à pesi biso lelo, tous à la compter parmi les vivants. C'est une grâce. Et où tu n'avais fort na bisoté, mais Nzambe mutapesi biso grâce wana. Gloire à Dieu. A pesi biso opportunité tout banda ko partager chaque jour parole de Dieu. Nzambe pambola bino partout bisika nyonso bino bozali. Toza uniquement na continuité message na biso ko marquer génération na biso. Oui, c'est vrai. Naza convaincu que Nzambe a besoin de marquer génération. Ce n'est pas pour rien, to botamaki, ce n'est pas pour rien. Nzamba longi sa na ba bitumbe belé, ce n'est pas pour rien. Nzamba big na ba accident ebelé, ce n'est pas pour rien. Et ça parce que Nzamba zo zela yo nanga na place moko to marquer ba génération. Yango wana to yaki komona mikolo to leka ke pour marquer génération na yo, il faut oyeba kolanda oyo Nzamba zoloba, c'est important. C'est important que l'on Nzamba zoloba. Alors tout le monde qui moko ya moyen Nzamba zoloba, Nzamba zoloba pe à travers les hommes de Dieu na ba moyen belé Nzamba kolobela mutu na ba ndoto tout ça. Mais Nzamba ko pe kolobela yo même menanzela ya ba ndoto. Nzamba lobeli yo ba tebele ba bika. Et je crois bien to priaki na mukeo Nzamba partager ki na biso to priaki Nzamba zolo komo pona bandeko pe ba témoignaki bolamba monaki. Mais lelo eloko nazo senga ezali ke tozo lobela lelo uniquement kolonga Goliath. C'est ça. Alors, ils en a deux passages bibliques to tanga ya liboso za toujours Acte chapitre 13 verset 36. Ya mi balé ezali 1 Samuel chapitre 17 verset 44. Acte 13 36 comme d'habitude. Et lobi toujours passage moko otozotanga balobi. Balobi. Or David, après avoir à son temps servi au décès de Dieu, est mort, a été régné à ses pères et a vu la corruption. Et l'autre David dans son temps. La parole soit David dans sa génération. C'est-à-dire David Nathanae a marqué la génération nae. Lelo David a dit société mais yo nanga toza vivant toza ba David mais muta marka ka génération na ebande konanga atangate azalaka na famille moko très pauvre azalaka mwana muke mais malgré âge na ye malgré ba incapacité belé au selon le monde mais il a marqué sa génération. Donc c'est-à-dire toza na raison moko te ya ko échouer na vie o to ko pensa que na échouer ki na vie parce que na famille moko pauvre. Et Nzamba ko la kisa ba famille pauvre plus que yo mais ba marka ka génération na bango. So le en tout cas na échoué na vie parce que na za mwana muke. Nzamba lo so ba na mike musu na 9 ans bazaki da ba roi. Alors pour dire que quel que soit âge ozana yango Nzamba azo zela biso uniquement to marquer génération na biso. Mais lelo na lingina ba kisa eloko moko pendant quelques minutes uniquement David a marqué la génération, c'est parce que a longaki maloba ya Goliath. Maloba ya Goliath. Dans Mokanda 1 Samuel chapitre 17 verset 44, au commandant David, il ajouta, viens vers moi et je te donnerai ta chair aux oiseaux du ciel et aux bêtes des champs. David dit aux Philistins, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et les javelots. Et moi, je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'Éternel d'Israël que tu as insulté. Awa tozomona ndenge Goliath azo minimiser David. Azo bana David a dit que ozo epai na ngai yaka nazo zwa nzoto na yo nazo pesa ba bandeka likolo pe na banyama zamba. Alors azo pesa David maloba bandeko nanga Satan ayebi ko utiliser maloba ayebi ke na maloba wana
David est neutraliser David parce que eloko esalaki Goliath abangisa kan ya Israël babosana na nzambe na bango ezeloko musute ezalaki kama loba na ye soki atelemi alobi na bana Israël ke botinda mutu moko awa na ko boma ye na kozwa nzoto na ye na kopesa bandeka likolo bana nzambe nyonso moko ezalaki na foi ya ko résister liboso ya Goliath nini bande ko bangisa bango parole et Satan a eu bien fort sa parole. Parole est un impact à la casse na vie de tout. Les lois bande konanga na zo même à tabac babunda kabaka boxer banan ba il a toujours parole. Uniquement a eu que margazo beta makofi mais a kokipe na nzela maloba a neutraliser pe muninga na ye jusqu'à ce que muninga perde le même contrôle. De maloba mingo Satan a pesa kabiso et là uniquement au perdre le contrôle. Alors ce qui au longi maloba Goliath nazwa sire yo okomarke génération na yo Goliath azanani Goliath ezali mbatu nyonso yo o batelemaka balakisaka ba incapacité na yo kokokoma te okoshue ekosimba te ateza ndenge nini bapesa ko maloba mabe mikolo nyonso bato ndenge wana bazaba Goliath e vina bango posa na bango ezanini o eshue makambo esimba te longa maloba Goliath longa maloba Goliath maloba nanzama maloba nyonso to parole nyonso ezalaka na vie parole nyonso ezalaka na vie zwa na Bible tozwa exemple ya bana Israël okomona bana Israël mboka Jericho tozwa exemple ya mboka Jericho par exemple tokomona mboka Jericho mutu abimisa maloba na mboka ezalaki nini ezalaki Josué tangu Josué asali conquête à Jericho atiki maloba mutu nyonso akotonga mboka oyo eza na pri ya mwana ya liboso soka tie ba fondement eza na pri ya mwana ya soka mais mutu abimisa ki maloba wana akufa des années mais maloba etikala peuple nyonso o babotamaka na mboka wana bakomi peuple moko baza sacrifié parce que bakuti maloba moko wana et Bible lobi na mboka wana okomona ke biloko ebotaka te kufa ezalaki partout jusqu'à ce que baloba homme de Dieu mboka eza bien mais mai eza mabe kufa eza partout parce que ezali kosimba te parce que mutu moko abimisa maloba eza pe na famille na yo eza na Goliath moko atelema na famille abimisa maloba mutu nyonso na kati ya famille oyo akoki ko avancer te peut-être mutu wana kufa mais maloba na etikala ozo senti pe na impact moko na vie na yo okoki ko vanda kimia mais soko raisonner bien okomona ke okangama na maloba mutu moko boye Josué aloba mais akufa des années mais maloba na etikala et peuple à Jéricho bazo vivre yango pas comme peuple moko baza sacrifié et ça na mutu moko atelema na kati ya famille mutu nyonso na famille ata bali soka ke ya kozonga kana ndako et pe bozomo na makaba ni ko salama au monde pensa que mutabali avancer mais après quelques jours azongi na ndako parce que maloba moko ya Goliath et ça na Goliath moko na famille na yo abimisi maloba et maloba ezala kana vie tozwa mutu moko na Bible lokola Jacob un frère Jacob un frère logique. Frère moko logique alobi ngai fona bala mwasi moko. Tala logique amutu fona bala mwasi moko na honorer. Akei passer pe na mwasi. Mais balobi na yepo bala mwasi il faut travailler 7 ans. A travailler 7 ans. Mais jour ba kopesa ye mwasi. Mais na kati ya famille wana ye ko bala maloba moko ebimisama. Balobi awa na famille baloba ava ya ye leki abala il faut d'abord ya bala. Olia bala abala mwasi oya lingaki ba ko pese mwasi mususu. Olia bala musu mwasi lingaki ba ko pese mwasi mususu. Akomi na basimi bale oya kana na vite uniquement parce que maloba moko eloba makote kuna. Eza na bato ebele baza ba courager basala nyonso mais bakota na famille moko babima na place moko maloba moko eloba place wana pe maloba wana ekanga bango maloba wana eza Goliath. Chaque famille eza na Goliath moko po abimisa maloba kuna. Peut-être Goliath wana abimisa maloba moko ekanga pe batu. Raisonner David azalaki na bayaya na ye. Bazalaki wana mais moko tazoe courage à résister Goliath.
eza na Goliath moko na famille na yo, eza na Goliath moko na mboka, eza na Goliath moko pe atelemi na mokili kombo na ye coronavirus. Azoboma bato ebele bazokuvanga muso kufaka tension kaka soki ayoki kaka mono ndire kokolango peut-être malade on eza na porte ndako eza libanda de soki na kese kota kata ndako na ye eloko ezoboma moto eza tension parce que eza na Goliath moko atelemi na maloba lokola azobwakela ngo David. Mais bien aimé dans le Seigneur nengina loba eloko moko ya muke na vie foye bake soki maloba mabe koti na vie ya mutu na mboka mutu elembo ya liboso o ezolakisa ke na famille oyo na vie ya ndeko oyo eza na Goliath moko atelemi pe bandi ko détruire vie na ye na maloba eloko alibwa eza d'abord ba salaire non désiré o bando ça dire que mutu abandi ko ozokana eloko mususu mozozo eloko mususu. Net exemple kaka ya Jacob toti koloba akomaki na ba salaire moko désiré asepeli abala na ye nani abala na ye Rachel azalaki salaire bien pour na ye mais oli ba pesa ye Rachel ba ko pesa ye Léa za salaire moko non désiré eza na bato ebele bazu ba salaire non désiré eloko akana kana via mona keloko mususu vie ozana yango eza vie okanate mais on se retrouve na vie moko parce que maloba moko ya Goliath etelema na famille etelema na vie na yo et bima pe bandi ko sentir ango alors obandi ko vivre ba salaire non désiré oyo zokana kozwa mozo eloko mususu. Alors bien aimé dans le Seigneur eloko moko nazolo bana yo ke soki o chaka batukate eza bachaka oka ba maloba wana Goliath azouta wapi Goliath eza batu nyonso o batelemela ona vie o batelema na ba famille na yo babimisaka maloba mikolo nyonso nazoloba na yo ke ndenge yo kendaka église ndenge yo sambelaka mais eza na bato bakendaka ba montagne makei ko sambela te makelu kaka mutu moko vi na ye beba eza na bato basilisaka bandako ya banganga eza na bato babimaka mikolo nyonso na butu posa na ye eza amona yo weshue amona yo okwei amona yo osili abimisaka maloba mikolo nyonso eza na bato ndenge wana eloko naza ko asiro eza na bato ndenge soko chaka batukate bato bachaka oka bazali zwa exemple ya Israël peuple moko mutu moko atelemi musika Israël bazoleka na bango bakena bango na terre promise mais eza na peuple moko likolo ya ngomba bazotala Israël babandi ko sala effort il faut ba panzana bazolukela bango même prophète a maudire bango eza na batu o balingaka yo telemate susi na bango eza bamona yo weshue na vie na koyebisa yo ndeko na ngai eloko esepelisaka bato mingi na vie lisolo ya bio bato bakosepela nango eza échec na yo soki weshue na vie lisolo wana bafutelaka ngo mbongo lisolo wana bato bafutela yango batransport lisolo bato batielaka yango baunité abenga ye oyokisa yango te nini ye kuna esili ye kala mingi ta kokima ya kokufa na ye lisolo ya bien oyo ekosepelisa bato eza échec na yo fo yeba ngo sele mutu oyo alingaka réussite na yo ce n'est que Jésus. Jésus ana posa o reçu lisolo ya mabe o bato bakolinga te na vie eza réussite na yo soko reçu na vie bato bakosepela nango te bakosepela nango te eza ndenge nini oyokisa yango te songola bali libala ngwa ndenge nini wana libala oyokisa yango te songola sombi ndako ndako yango asombi na place nini na quartier nini wana bandako fo ezaka bandako fele eza bandako ndenge nini songola sali eloko boye asali nini a voyager akemboka nini wana bamboka ndeni batiere monde bamboka moko ezanga tina pona kolakisa ke lisolo ya mabe na vie ezali réussite na yo mais lisolo ya kitoko bato bakosepela nango eza échec na yo eza na bato oyo bakosepela te o avance baza ba Goliath longa maloba na bango longa maloba Goliath ya bato balamukaka na tongo eza na bato ba village bamusaka na ba cimetière baza na bandako basanganaka partout pona koloba mabe pona yo unique bamona yo weshue bamona yo kweya bamona yo zolela bamona kozo tungisama bango babeta maboko basepela
Et comme atana bango pour banda ko critiquer mais na biso que il faut ko longa maloba wana et loko nzamba zo zela ezali o longa maloba Goliath. Goliath alobi na David ke lelo na kozwa nzoto na yo na ko pesa ngo bandeka likolo. Eza na Goliath moko na fina yo azana posa mona yo échoué longa maloba wana soki eza na ndeko moko azali ata oza na mbeto hôpital ata oza na kati ya prison oza place nini nazoloba na yo ke makambo nyonso bazoloba na yo même na mbeto hôpital eza Goliath longa maloba wana Goliath akokota pe na kati ya badokter malade oyo ekosimba te o moto antuka nazomona kokufa nazomona kosimba te mais nazomona eza Goliath longa maloba wana atako Goliath wana sia kwesi batu nyonso me bayaya na yo basi bakwei akoza la pe malade so ko renya na mokile koza la pe Goliath ozoyo kamuke bomi batu ebele longa maloba wana David alonga ki maloba Goliath alongi maloba Goliath alobi na Goliath ke yo zoya na ngai na baepe na nime nga na zoya na yo na kombo na Yesu na kombo ya Nzambe. Il faut kolonga maloba wana. Comment mutakoye kolonga maloba Goliath? Secret mi balo koye kolonga maloba Goliath. Lelo, je crois bien na koloba même pendant quelques minutes après ce qui na silisi to sambe na biso. Secret ya liboso kolonga maloba Goliath. La parole de Dieu. Lilo baranzambe frère place na vie na yo. Lilo baranzambe za bouclier makasi. Lilo baranzambe za épée. Et quoi qu'on permettre pour na kolonga maloba nyonso Goliath tangu ya bimiselo maloba zongi sela epeli liloba tangu zo ko échouer yo bimisa maloba succès pour na vie na yo. Jésus Christ lui-même abundisa ki Goliath qui était Satan na maloba il est écrit bimisa maloba soki alobi na yo ko bala te loba na ye ko mami na kati ya Bible avant za basala mwasaki la mobile de mobile na ngazali. Soki alobi na yo ko échouer loba na ye ke ezana mutu moko échouer ki po ngai na reçu. Soki zo ko kufa loba na ezana mutu moko kufa ki na aja muke po ngai na koma mobange. Bimisa maloba. Bundisa Goliath na maloba. Oh gloire à Jésus. Nazondi ma ke Goliath ana kokoya na kombo na Yesu. Parce que notre Seigneur Jésus, aza n'importe qui te mais il est le Seigneur des Seigneurs. Aza Seigneur mon frère. Et ce n'est pas n'importe qui ba ko benga Seigneur. Yangwana David alobaki na Goliath ke nazoya na kombo ya Nzambe.